Nasengaki na mama Olive ke azwa courage ya kobima na etando ike, ayebisa bayimboka. Et puis Olive risque même Kabila boma ye. Pourquoi je l'ai dit? Pourquoi Olive akimisi mwana mwasi wana, sifo mwana ya mwasi akimisi? Pourquoi États-Unis? Basecret eza wana ya révélation très dangereux, je vous dis bien, très dangereux. Ndeko Antibal, nasengi na mama Olive aleka na etando ike, ayebisa biso pourquoi akimisi mwana ya mwasi na États-Unis d'Amérique. C'est là où il y a un problème. Ayebisa biso pourquoi akimisi mwana na États-Unis d'Amérique. Après résidence ya John Numbi, badécouvrir so nini na barésidence ya bagénéraux mosusu bazali proche ya Kabila. Boyi bango awa, toloba to toloba te. Ya John Numbi, soki omoni John Numbi, omoni Kabila, omoni Kabila, omoni John Numbi, omoni John Numbi, omoni baarabe, omoni baarabe, omoni Kabila. C'est-à-dire John Numbi na Kabila égale mutu moko. Les Arabes et Kabila et John Numbi égale ensemble d'une même famille. C'est-à-dire ko na ninga loba wana. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na bandi nyonso ya la Voix Céleste. Mbote na bino, mbote. Bozali ebele, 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 partout, partout, partout dans le monde. Boza kolanda biso par la voie internaute. Napesi bino tu mbote, mbote na niveau États-Unis, pasteur César Mwanga, toye na Europe, siwa siwa mbanja, mama Fatu na niveau ya Suède. Boza na ebele, ebele, ebele. Mama Konde Chita, la main des opprimés. Boza na niveau ya Asie, Océanie, en Afrique, sans oublier en République démocratique du Congo. Ezali ndeko na bino Moïse Maoka Ntibal, émission bolingaka toloba to toloba te, oyo tomesana kosala décryptage ya actualité politique. Merci mingi na ndeko John John Moboki ebena nsima caméra, ekima la Voix Céleste, ndeko Alvi Bea, le sire naturel, bamontere, bandeko na biso nyonso nde toba toujours. Lola lola eza kofuta nsima. Tokoloba Nzambe ya boto kozwa ye wapi? Lelo toloba nini? Thème eza moko: qu'est-ce qui va se passer le 15? Kadima entériné ou pas? Moratoire ya suki ekoki. Après résidence ya John Numbi, badécouvrir so nini na barésidence ya bagénéraux mosusu bazali proche ya Kabila. Boyi bango awa, toloba to toloba te. So oza même langage na mboka ebende, tofungola masolo oyo na moto abenga na Kabila baole na ye nde topartage moki oyo tosala yango. Tosabone, bosabone massivement. Ndeko baole, moto abenga na Kabila, bonjour. Bonjour ndeko Antibal. Boni santé? Santé kimi ezali mwa moke, malgré mwa bayikiki, bafièvre, mais kimi ezali non. Le 15 eza ndenge nini? Tomoni Lamuka atiaki le 15, bino mpe bomi kokopie makambo PPRD bande kosala. Tomoni mpe bino UDPS soloka mboso kuna inosaki nini. Ekose passer le 15? Qu'est-ce qui va se passer? Non, c'est juste Oyo comme bapolisi babeta bale. Non, ndeko Antibal, c'est juste eza eloko oyo nalobaki yango de auparavant que nous devons faire beaucoup d'attention na marche le 15 ya Lamuka. Nalobaki eloko oyo ke marche oyo ya Lamuka eza marche te, ezali soulèvement populaire oyo bazali koluka mpona kosalir image ya mokonzi ya mboka. Par rapport à quoi nalobaki eloko ke non, ndeko Fayulu oyo lelo identité na mobimba ebimi, nzoka azalaka congolais te. Nakopesa mpe ba identité mobimba Martin Fayulu awa. Et puis ane nini ma Martin Fayulu azwa obtention nationalité congolaise? Nakopesa yango awa. Ane nini? Nakolobela yango mpe awa. Na Muzito bakendaki le 15, un certain dimanche, na Kingakati. Kabila apesi bango mbongo, une affaire ya 3 millions de dollars. Alobi: na mbongo napesi bino, nalingi nayoka boparalyse Kinshasa. Na mbongo napesi bino, bainformation tout toza na yango. Bango bazwi mbongo, bakaboli bapresse ba épingle oyo lelo azo mettre biso en garde mpona koyebisa biso situation ya Guinée Conakry. Ok, presse épingle, ntango azalaki na Rwanda, na zamba, aokanga bagibier, aokanga bachimpanzé ba, Ayebaki masolo ya politike ya mboka oyo te. Lelo Prince Epenge lokola aza rwandais, alingi appuyer ndeko na ye Kabila rwandais pour que bayela biso ba distraction inutile. Mais na stratégie ya papa na biso Mboso Kodia, alobi non, il a compris que non, c'est une façon ya komenacer bien sûr de la République, ya komenacer justice, parce que mokonzi ya mboka oyo aye lelo Félix Tshisekedi andimi atikela justice, ndeko Antibal, espace nango emi s'exprimer comme il faut. Mais les étrangers bakopa bi non, lokola mokonzi ya mboka oyo aye actuel aye la semi ya justice, aye mpo abloquer biso, par conséquent esengeli to étouffer justice na bainstitution oyo ezali koappuyer justice. Nde omoni na stratégie oyo papa Mboso azwi abi non, bakomi komenacer. Nde eza marche te, mais ezali menace ya bainstitution ya mboka. Nde papa Mboso abi non, ngai nakomi se porter garant na kosala marche mpo na kosoutenir bainstitution ya mboka. So mpe toyebi te, tokotika papa Mboso ye moko te. Le wario balobi bazali koaccompagner papa Mboso le 15 na balabala mpo na kosoutenir bainstitution ya mboka. Je crois lobi, soki Nzambe akopermettre biso, bale wario tokende inde inde na hôtel de ville mpo na kopesa memo na biso, to soit mpo na kodéposer document na biso ya koinformer na gouverneur Gentiny Ngobila ke le 15 biso mpe le wario tokoaccompagner papa na biso Mboso na balabala mpo na kosoutenir bainstitution ya mboka mpe mpo na kobarrer route na bato bazolinga batelemela mipeko ya mboka to soit bainstitution ya république. Toyebi déjà bato wana, place oyo bazali lelo oyo. Ndeko Antibal, Martin Fayulu oyo lelo Kabila aza koutiliser Martin Fayulu na Muzito mpo bato bafinancer marche wana eyebani, c'est Kabila et Moïse Katumbi nde bato bafinancer marche ya le 15. Martin Fayulu aza congolais te. Martin Fayulu aye na mboka oyo, azwa nationalité congolaise na 1960. Kombo Fayulu ezali Abubakar Keita Nyang. Kombo na ye yango wana, kombo na ye propre, kombo na ye Abubakar Keita Nyang, kombo ya Martin Fayulu yango wana. Ah, mais je vous dis, mais eza ngai te, ezali bainvestigation, bajournaliste nde basali yango. Je ne suis pas un journaliste, mais je suis un analyste politique et puis un communicateur d'un parti politique ya makasi oyo lelo eza na pouvoir, oyo lelo ezali koluka keno intérêt général tu ya bana mboka. Ezali bainvestigation oyo nga nasali, ezali barecherche oyo nga nasali, ndenge Fayulu nkombo oyo azwi yango na Congo par rapport ya obtention nationalité congolaise oyo azwaki na 1960. Nkombo ezali Abubakar Keita Nyang. Et puis ndeko na ye ya mobali mosusu, nkombo na ye Man Nyang Jonathan. Oncle na ye, nkombo na ye Armani Sadio, akufa lors ya d'une cambriolage na banque ya Dakar. Ekomi koyebana keno ndeko Abubakar oyo emipesa nkombo ya Martin Fayulu azalaki nkombo ya Martin Fayulu te. Nzoka nkombo wana ezalaki nkombo ya basénégalais, camerounais. Omoni koma baétranger, ndeko Antibal, bazoluka ya kosalir to ya kobakanze Congo. C'est ainsi tozali koloba boye, ndeko Antibal, tokopermettre babêtise te. Biso les wario, les 15 tokoaccompagner papa Mboso na balabala mpona kosoutenir bainstitution. Tozali kobarrer route na complot nyonso oyo eyali kosalema contre mboka na biso. C'est parce que bato wana basentir déjà allure mokonzi ya mboka azoya nango eza allure ya kosilisa na mboka impunité, eza allure ya kosilisa na mboka batuerie na bamassacre na baantivaleur oyo bazali kocontinuer kosala image ya mboka. Esengeli esila. Tokotelemela bato wana ntina suka pour que Kimia ekota et puis bazala neutralisé. Merci. Bazala neutralisé. Va tokutana sixième mosusu, nayeba te. Bino boprône démocratie. Na kati ya démocratie, démocratie, pardon, bamanifestation démocratique ezalaka permis to liberté d'expression. Alors pourquoi bino bokomi kaka soki bato alamuka, soit olinga asalisa manifestation, jo boluka botiatia babiloko moko mpona koétouffer yango? Ozomona te ke bino na espoir oyo bato bando ozela bino UDPS, ke soki bozwi pouvoir na oyo tozomona oyo ekomi mwa différent, c'est comme si mpenza bolati mpenza kazak, kazak akabe, donc changement eza te. Ndeko Antibal, nauti koépingler eloko moko awa na motu na liboso otuna ngai concernant le marche ya Lamuka ya le 15. Soki ezalaki marche moko eza normal normal ya revendication ya solo, parce que marche ezali autorisé na constitution, ezali autorisé na mibeko ya mboka, epekisami te, c'est-à-dire tokoempêche yango te, tokoboya yango te. Mais en tant que nous sommes bato toyebi politique, bato toza na bainformation sûre et net, eza marche eza malamu te. Ezali marche oyo eza soutenu na baétranger mpona kodéstabiliser bainstitution ya mboka, mpona kodéstabiliser justice. Tokoki kopermettre yango te, ndeko Antibala, eleka te. Il faut comprendre eloko oyo ngai nalobi. Nalobi clair ke non, ezali marche oyo elingi créer terreur na kati ya mboka. Tokopermettre yango te, parce que elingi, tala nanu eloko presse, presse épingle alobi. Alobi ke non, le 15 ezo opesi mbwambwa boyi, et puis azali koréférer biso na problème ya Guinée Conakry. Siko tala pensée ya moto ya ndenge wana, c'est-à-dire avant nanu biso todénonce nanu mabe wana, c'est que bango bayebaki déjà carte oyo babetaki. Nde tolobi clairement ke non, marche na bango wana ekoleka te. Tokolakisa bango comment basalaka marche mpona kosoutenir, mpona korevendiquer. Oyo eza so marche te, oyo ekomi révolution populaire. Nde tolobi clair ke non, marche wana ekoleka te. Ok, merci. Tolongwe na dossier ya marche, toya dossier ya toujours ya baperquisition après John Numbi, résidence na ye. Selon basource d'information, il y a d'autres généraux oyo bazali bagénéraux. Moko ozali chef d'état major, mosusu azali mo ingénieur. Bayi bango mpe baza na baferme oyo ezosenga l'état congolais fa fouiller yango. Information wana ozwa na angle nini? Benini oza okobakisa na kati ya précision ya information wana oyo bamisu mokuna wake mosala fo baperquisition te meme kinga kati? Ndeko Antibal, motuna eza kitoko makasi, motuna eza kitoko makasi. Omoni, ntango biso toleka chaque jour, nous ne sommes pas payés, tozopermettre bavie na biso mpo na bolingo ya mboka. Tofutamaka te, ni 100 francs tofutamaka te, mais avec l'amour. À défaut toma na bandako na biso, bana na biso nzala, basi nzala na bandako, ndako tikalaka ndenge wana, mais tozoya na kati ya baplateau mpo na kodénoncer mabe oyo ezali kosalema na kati ya mboka. Mais il y a des gens oyo bazali kocomprendre eloko biso toali kosala te. Soki bato ya solo ya bwanya bazocomprendre mai biso toali kosala, esengeli basoutenir biso na makambo biso toali koloba chaque jour, parce que nous mettons nos vies en danger. Bavie na biso eza en danger. Là, je vous dis, biloko ngai nazoloba awa, mutu moko te akozwa courage lokola jeune lokola nga boye, aleka adénonce bamakambo ya mabe oyo ezali kosalema na kati ya mboka. Akobanga ke non, lobi na ntongo bakoya koboma ye. Ndeko Antibabe, naloba likambo oyo ya John Numbi. Soki omoni John Numbi, omoni Kabila, omoni Kabila, omoni John Numbi, omoni John Numbi, omoni baarabe, omoni baarabe, omoni Kabila. C'est-à-dire John Numbi na Kabila égal mutu moko. Les Arabes et Kabila et John Numbi égal ensemble d'une même famille. C'est-à-dire kona ninga loba wana, j'ai aimé ndenge baencercler ndako to résidence ya John Numbi na Kingakati. C'est vrai, la résidence ya John Numbi ezali encerclé. J'ai aimé ça. Les enfants baza na kati ya résidence surveillée ya bana, bana John Numbi. J'ai vu ça, baza na kati ya résidence surveillée, tout à fait normal. Il faut baza na kati ya résidence surveillée. J'ai aimé ça. Mais la personne de John Numbi aza wapi? C'est là où il y a un problème. Aresi kokite mboka. Non, c'est faux, archi faux, ndeko Antibal. John Numbi akita Congo te. Esengeli bacontrôle Kingakati, bacontrôle Kingakati, baencercle Kingakati, batala ntina fin fond ya Kingakati wana, na bacave, na quartier général ya Kabila, place oyo asalaka baopération na ye exceptionnelle, bacontrôle. Je vous dis et je m'en assume, ndeko Antibal, bokuta John Numbi na kati kuna. Il y a des choses oyo Kabila asalaka na Kingakati. Donc selon le général John Numbi se cacherait à Batami na résidence ya Kabila. Oui. Kashamata. Non. Aza na deux, Kabila deux résidence, Kashamata, Lubumbashi na Kingakati. Na Kingakati, oui, ya Kinshasa. Na Kashamata, John Numbi aza te. Là, je vous dis, parce que si John Numbi azalaki na Kashamata, mbele bazwaki ekala. John Numbi, ndenge aza wana, aza na Kingakati. Tellement Kingakati eza na surveille malamu te, tellement Kingakati eza contrôlé mpena malamu te, à part bamilitaire oyo balongolaki na Kingakati. Mais il y a des histoires oyo eza na Kingakati oyo no batikala kocontrôle yango te. Mpo na raison nini ke non, bazali kosécuriser sénateur à vie, soi-disant sénateur à vie, pour ne pas ya kotia ye bakoka jambe, baboucle partout na se ya bacave wana, neti na quartier général wana. Il y a bamikuwa bacongolais oyo bakuta kuna na cachot ya Kabila, oyo bakuta kuna. Mais pourquoi ne pas aller contrôler partout là? Bakomona John Numbi place wana. John Numbi aza na Kingakati. Là, je m'en assume. Soki service bakiti wana, bacontrôler à 100, bakomona John Numbi na kati wana. John Numbi n'a jamais quitté la RDC. John Numbi est gardé par Kabila. Il y a des cachots eza kuna oyo ezali koprotéger John Numbi. Place wana aza mieux sécurisé par Kabila. Esengeli bana nile malamu malamu, ndeko Antibal, pour que bakokuta mpe John Numbi place wana, parce que au moins mambebe oyo ebele ezali awa, nazolinga kodévoile yango mingimingi te, parce que nasengaki na mama Olive ke azwa courage ya kobima na etando ike, ayebisa bayimboka. Et puis Olive risque même Kabila boma ye. Pourquoi je l'ai dit? Pourquoi Olive akimisi mwana mwasi wana, sifo mwana ya mwasi akimisi? Pourquoi États-Unis? Basecret eza wana ya révélation très dangereux, je vous dis bien, très dangereux. Ndeko Antibal, nasengi na mama Olive aleka na etando ike, ayebisa biso pourquoi akimisi mwana ya mwasi na États-Unis d'Amérique. C'est là où il y a un problème. Ayebisa biso pourquoi akimisi mwana na États-Unis d'Amérique, parce que Kabila aza moto tokolimbisa na mboka te. Naboyi koloba ngo boye. Naozela mama Olive aloba. Soki alobi te, ngai moko nakomi se porter garant, nakolobela yango. Mais tozali koloba clair, ndeko Antibal, na service ya renseignement partout bozolanda biso na mboka oyo, mpo ozwa kimia na mboka oyo, esengeli Kingakati bakontrole yango, bakota na kati, bazwa Kabila na John Numbi baza na kati kuna, bokomona mboka eza na kimia. Au cas contraire, mboka eza na kimia te. Kabila na John Numbi bana Kingakati. Ok, Kabila, John Numbi bana Kingakati. Mpona bagénéraux batangi ya obake non, il faut mpe na faire metel nesi, exemple notre ex chef d'état major général Etumba, ye na affaire moko eza kote so ya Kengi kuna, eza na baminduki, selon bainformation ezopesama toujours. Bon, c'est encore conditionné, eza confirmé te. Wana oza na bainformation wana te? Bon, en fait, ndeko Antibal, na bagénéraux nyonso Kabila apesa bapeti ya bagénéraux, généraux moko te aza main propre kuna, aza te. Parmi les 10 généraux oyo baozwa kala mingi te retraite ya bagénéraux. Mais baimage tomoni pa John Numbi. Sikoyo tosengi na police, faut police militaire baluka baperquisition se basala baperquisition na barésidence ya bagénéraux mosusu, parce que tozwi par exemple 5 généraux kaka. Oyo ya John Numbi eza deya bataillon, so eza 5 bataillon déjà. Bakosala mpe mabe neti na marche le 15 boye, pampapa babimisi baminduki, pampampa, ekomaka balongue histoire. Alors faut kozwa bamisi mo mpenza oyo eza mpenza salvatrice mpona ya mabe wana ekota te. Mais yango nalobi te, ndeko Antibali, yango nalobi clair ke non, parmi tous les généraux ya Kabila oyo ya noma bango tout, esengeli bakanga bango. Outi kolanda ancien général ya chef d'état major général Didier Tumba, bauti mpe kokutana ndako na ye baarme sophistiqué. Ancien chef d'état major général Didier Tumba, bakuti mpe baarme na palais na ye. Ocomprend que non, soki baarme wana, bagénéraux wana bazali donc kozala na baarme wana, pourquoi? C'est là où il y a un problème na mboka. Comment général aza na baarme sophistiqué na bandako? Sikoyo eza mpona sadi ya quoi? Baarme wana eza kosalela na bandako na bango, eza koluka nini? Mpe batia yango na bandako na bango mpona kosala nini? On a compris que non, bato wana bazali déjà na cabale moko dangereux mpona kobalkaniser Congo. Tosengi na justice, tous les généraux nommés par Kabila, bakanga bango, basambisa bango, batinda bango na prison Makala, na centre pénitentiaire, basibi baconséquence, parce que bazali bagénéraux oyo bayebi même guerre ya Est, bazali bagénéraux oyo baliaka bapourcentage ya guerre ya Est, bazali bagénéraux ti sikoyo, au moment où je vous parle, ndeko Antibal. Parce que heureusement kaka mpo Nzambe aza malamu, ces généraux collaboraient avec Kabila mpona koluka ndenge nini ya koéliminer mokonzi ya mboka. On en a vu combien de coups d'état raté awa na Kinshasa mpona koéliminer chef de l'État, esimbi te. Ce sont ces généraux bazalaki na cabale wana nyonso. Tu tosengi dans l'immédiat, dans l'immédiat, dans l'immédiat, que ces généraux soient transférés na justice, bayebisa biso, bapesa biso baplanning nyonso, bacabale nyonso oyo bazali kosala na Kabila mpona kocréer terreur na kati ya mboka. Baza bato oyo bakolimbisa te. Esengeli le chef de l'État a nommé des nouveaux généraux, alongola bagénéraux nyonso nommé par ancien président Kabila. Ok, merci. Bon, tolongi na dossier ya perquisition, toye na dossier oyo etali sikoyo politique. Dossier ekomi mpe ya CENI récemment, nini, Kadima, quand est-ce entériné officiellement? C'est comme si bongo bokomi obanga pression ya Église catholique na oyo ya Lamuka te. Botala no mpa ti sikoyo mikolo ezopusana, tozwa toujours retard. Ok, les acteurs politiques baosengaka non, il faut mapona mesema na délai moko eza constitutionnel. Tomoni déjà Lamuka, el Fayol basali calendrier na bango ke non, tisa kodépasser te, mais ti sikoyo ezwa batemps ntango nyonso politique toujours na retard ya maponami. Tokomi wapi? Non, ndeko Antibal, nous, on n'a pas un problème. On se comprend, biso toza na problème te. Et ce qui est important pour nous, c'est quoi? Ezali eloko moko ya koyesa bandeko wana batire baconséquence, bayeba ke na mboka oyo baétranger, en commençant par des Belges, bamaltraita biso makasi ya kosakana te. Mais mokolo Congolais atombokaki, ils ont vu comment babelge bakufaka awa na mboka oyo. Nalingi naloba nini par là? Soki omoni bato bazali kotelemela Denis Kadima, ba bacongolais te. Là, je vous dis, ba bacongolais te, ezali clique ya baétranger nde moto etelemela Denis Kadima. Bamata, bakita, Denis Kadima akozala entériné mpona kokende élection na 2023. Les élections seront les bel bien liées na 2023. Et si ces gens rêvent, problème na bango ezali, ndeko Antibal, ndeko Aboubacar Keita Niang oyo baza kobenga lelo na nkombo ya alias Fayulu na Muzito, bautaki kokende na Brazzaville epai Sassou Nguesso. Bayebisi ye asenga na mokonzi ya mboka bakende na dialogue. Problème eza problème ya dialogue. Baoluka dialogue, bavanda autour d'une table, bapartage gâteau. Au moment où toza sokuna te, tozali sikoyo na développement, na avancement ya pays. Tolingi nde chaque 5 ans élection, chaque 5 ans élection, c'est comme ça l'avancement d'un pays. Bango balingi toujours trouble na kati ya mboka. Cette fois-ci, tolobi clairement, ndeko Antibal, tokopermettre so babêtise te. Babêtise wana ezalaki na série ya baétranger, mais na série oyo bana mboka, ndeko Antibal, babêtise tokopermettre yango su te. Nous, c'est les élections en 2023 et puis tokoyeba comment tokogérer mboka mpona kopesa peuple congolais social na ye, mpona koorganiser pays et marché kitoko. Le Kadima sera à bientôt là entériné en tant que président ya CENI mpona baélection, na élection na 2023. À bientôt, baza koentériner na Assemblée nationale. Ok, merci, merci. Tonga na dossier ya CENI, toye na dossier oyo mwa eza oyo faire participer na actualité, baimage ya bana classe oyo Ministre ya EPS azwi décision, tomoni bato mosusu baotelemela ye. Ozwi yango ndenge tomoni soki mosi tobulaki, soki Fatshi ye, éducation bana ekobonga. Ebebi su makasi, bafinaliste baobina badanse moko mpenza mondo wa aura, badanse moko ya mabe makasi oyo na nzoto malili. Mwana age wana ati uniforme oyo, aza moto aza censé kozala éduqué, mais baza kose comporter bakomisi bapite. Lelo ministre EPSP Tony Mwaba azwi décision ya kopesa bango carton rouge. Donc carton rouge, baza na droit te na Congo, bamokaki libanda ya kotekitanga. Mais tomoni ministre ya Droits humains Albert Fabrice Puela atelemaki yango. Yo atake a politique, atake parti au pouvoir, na kati ya projet ya mokonzi ya mboka abando prévoir mpe éducation ya bana, ozwela yango ndenge? Mais yango tozoloba, ndeko Antibal, bana wana babebi par rapport à éducation ya Kabila na mboka oyo. Bino nyonso kaka. Non, mais c'est comme ça, c'est une jeunesse ya Kabila. Non, bazali jeunesse ya Kabila. Non, nalobi boye, ndeko Antibal, ndeko Antibal, nalobi na yo boye, nalobi na yo boye, nalobi boye, ndeko Antibal, bana wana bazali génération ya Kabila. Eza génération ya Kabila, génération ya Kabila eza génération moko très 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 pourri wana eyebani. C'est une génération pourrie, périmée même, ndeko Antibal. Oyo eza génération na biso, tona génération ya Kabila. Tozali koluka de quel moyen tokoki koéduquer génération Kabila atikeli biso. Par rapport à quoi? Bana wana, soko otali bango, baza na ba 19 ans, baza ba 20 ans, 22 ans, 23 ans. Bana wana mike, sotali bango, c'est très grave ya komona mwana classe na uniforme aosala pite en pleine école. Eza eloko moko impardonnable. Lokola ministre azwi décision, jamais décision ya ministre. Donc bana wana d'ailleurs esengeli bakanga bango, on doit les arrêter, bake prison Makala. Ça, c'est contre la loi, ça, c'est contre l'éducation. Badanse lomo tobina wana eza bamise oyo tomonaka. C'est le seul, même pas de danse, ndeko Antibal. Nesi oyo namona azobina wana, baya badanse barebo babinaka ti. Mais yango nalobi, yango nalobi, il y a même des vidéos, mais j'ai même des vidéos ezali oyo bo bosala pite na bauniforme. Eza na bavidéo, il y en a des vidéos oyo moni eza ya badanse. Mais c'est que moi je vis, mais c'est ezali vraiment, eza impardonnable. On doit arrêter ces enfants, bakanga bango, bakende kosamba dans limite, soit bakende na prison Makala. Bana wana bazomérite prison, même baparent na bango esenge bakanga, même baparent na bango. C'est parce que un parent ou des parents doivent éduquer leurs enfants. Malgré c'est une génération de Kabila, mais les parents doivent éduquer les enfants, les enfants malamu. Comment les parents bazomona bana baza éduqué te et puis batika bana bango laisser aller comme ça? Ezalaka te, ndeko Antibal. Tosengi na ministre ya Enseignement, monsieur Tony Mwaba Keshisa, aussi en passant, question na yo, est ce que la ferme, bana wana bakende prison Makala. Babenge l'homme de désactivation. C'est ça. Ya bafictif. Bana wana bakende Makala. Prouve quoi de quoi tu es ministre de Santé, prouve quoi de quoi que EPST. Ya, oui, ya enseignement, merci beaucoup. Prouve quoi de quoi tu es capable ya kolakisa. Na pafe uta sutuki ya. Eza makambo yaka, eza makambo yaka. Bon, c'est pas un problème, akobima na ye. Donc asengi na ministre ya SP aprouve de quoi aza capable mpona kolakisa ke non, aza éducateur ya solo. Bana wana bakende prison Makala, basibi baconséquence, ekopesa mpe leçon. Il faut kotinda mpe baservice ya renseignement na baekole nyonso. Mwana abimi classe, direct ndako. Donc il faut ba, parce que bana oyo génération Kabila oyo, ndeko Antibal, trop c'est trop. Il faut quoi, évacuer tout le monde na mboka. Ok, merci, merci. Tokomi na suka, na suka émission na biso, émission bolingaka toloba to toloba te, oyo nayambaki mwa nani, moto abengana Kabila, oyo tosalaki décryptage ya actualité politique na ye. Mituna ezalaki ya ngai, mpo ezalaki ya ye. Bosabonner, bosabonner massivement mpona bosaka actualité ata réel. Ndeko baole, émission esili. Mot de la fin, nayebi te, boke ebende, napesi combien? 2 minutes, une minute mpo atokabwana. Mot de la fin na ngai, lobi tozala na base mpona koinformer base. Les warriors baza na marche mpona kosoutenir bainstitution ya mboka le 15 na balabala. Donc tokoki kotika lettre na biso na tête de ville. Et puis napesi mbote na ngai na Augustin Kabuya Monabute oyo azosala mosala kitoko na au sein ya parti présidentiel, un grand parti ya histoire ya monde, même ya Afrique. Napesi mbote ebele, mon général, bambote ebele, sans oublier bandeko tout oyo balandaka biso na niveau ya Paris, mauvais gain na Paris, napesi bambote ebele. Et puis napesi badiaspora surtout mbote partout partout oyo bozali kolanda biso, napesi bambote ebele, bambote ebele. Et puis sans oublier na mpe ndeko Antiba, napesi mpe mbote mingi. Et puis na équipe mobimba ya La Voix Céleste, bambote ebele. Numéro ya WhatsApp, c'est 243 85 11 82 341, plus 243 85 11 72 341, plus 243 85 11 72 341. Merci beaucoup, ciao, à la prochaine. Ok, merci. Tokomi na suka na suki émission na biso awa na face au caméra. So atembe émission eza, boza toujours bosabonner, boza scotché, bozala na La Voix Céleste. Boyeba nani oyo apesaki autorisation ya bamine wana secrète, mbongo ndenge ekabolamaka. Boyeba awa Antibala azwi, eza na kano, eza leader na wana omene bainvestigation. Boyeba nani tati équipe ekendaki na bango. Boyeba bango kaka awa oyo moko esika aza azolenga mpe Antibala. Toloba to toloba te. Merci ndeko Baole, moto abengaki Kabila. Merci, maboko ebende. Affaire à suivre, ciao. Bazali jeunesse ya Kabila, non? Nalobi boye, ndeko Antibal, ndeko Antibal, nalobi na yo boye, nalobi na yo boye, nalobi boye, ndeko Antibal, bana wana bazali génération ya Kabila. Eza génération ya Kabila, génération ya Kabila eza génération moko très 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 pourri wana eyebani. C'est une génération pourrie, périmée même. Ndeko Antibal, oyo eza génération na biso, tona génération ya Kabila. Tozali koluka de quel moyen tokoki koéduquer génération Kabila atikeli biso. Par rapport à quoi? Bana wana, soki otali bango, baza na ba 19 ans, bana ba 20 ans, 22 ans, 23 ans. Bana wana mike, sotali bango, c'est très grave ya komona mwana classe na uniforme aosala pite en pleine école. Eza eloko moko impardonnable. Lokola ministre azwi décision, jamais décision ya ministre. Donc bana wana d'ailleurs esengeli bakanga bango, on doit les arrêter, bake prison Makala. Ça, c'est contre la loi, ça, c'est contre l'éducation. Badanse oyo tobina wana eza bamise oyo tomonaka. C'est le seul, même pas de danse, ndeko Antibal. Nesi oyo namona azobina baya badanse barebo babinaka ti. Mais yango nalobi, yango nalobi, il y a même des vidéos, mais j'ai même des vidéos ezali oyo bo bosala pite na bauniforme. Eza na bavidéo, ya na des vidéos oyo omoni eza ya badanse. Mais ce que moi je vis, mais c'est ezali vraiment, eza impardonnable. On doit arrêter ces enfants, bakanga bango, bakende kosamba dans limite, soit bakende na prison Makala. Bana wana bazomérite prison. Même baparent na bango essayez bakanga même baparent na bango. C'est parce que un parent ou des parents doivent éduquer leurs enfants. Malgré c'est une génération de Kabila, mais les parents doivent éduquer les enfants, les enfants malamu. Comment les parents bazomona bana baza éduqué te et puis batika bana bango laisser aller comme ça? Ezalaka te, ndeko Antibal. Tosengi na ministre ya enseignement, monsieur Tony Mwaba, que je salue aussi en passant, question na est-ce que la ferme, bana wana bakende prison Makala. Babenge l'homme de désactivation. C'est ça. Ya bafictif. Bana wana bakende Makala. Prouve quoi de quoi tu es ministre de santé, prouve quoi de quoi que EPST. Ya, oui, ya enseignement, merci beaucoup. Prouve quoi de quoi tu es capable ya kolakisa. Na pafe uta sutuki ya. Eza makambo yaka, eza makambo yaka. Bon, c'est pas un problème, akobima na ye. Donc nasengi na ministre ya SP aprouve de quoi aza capable mpona kolakisa ke non, aza éducateur ya solo. Bana wana bakende prison Makala, basibi baconséquence, ekopesa mpe leçon. Il faut kotina mpe baservice ya renseignement na baekole nyonso. Mwana abimi classe, direct ndako. Donc il faut ba, parce que bana oyo génération Kabila oyo, ndeko Antibal, trop c'est trop. Il faut évacuer tout le monde na mboka. Ok, merci, merci. Tokomi na suka na suka émission na biso, émission bolingaka toloba to toloba te, oyo nayambaki moi. Nani moto abengana Kabila, oyo tosalaki décryptage ya actualité politique na ye. Mituna ezalaki ya ngai, ba mpo ezalaki ya ye. Bosabonner, bosabonner massivement mpona bosaka actualité ata réel. Ndeko Baole, émission esili. Mot de la fin, nayebi mpe boke ebende. Napesi combien? 2 minutes, hein? Une minute mpo atokabwana. Mot de la fin na ngai, lobi tozala na base mpona koinformer base. Les warriors baza na marche mpona kosoutenir bainstitution ya mboka le 15 na balabala. Donc tokoki kotika lettre na biso na tête de ville. Et puis napesi mbote na ngai na Augustin Kabuya Monabute, oyo azosala mosala kitoko na au sein ya parti présidentiel, un grand parti ya histoire ya monde, même ya Afrique. Napesi mbote ebele, mon général, bambote ebele. Sans oublier bandeko tout oyo balandaka biso na niveau ya Paris, mauvais gain na Paris, napesi bambote ebele. Et puis napesi badiaspora surtout mbote partout, partout oyo bozali kolanda biso. Napesi bambote ebele, bambote ebele. Et puis sans oublier na yo mpe, ndeko Antiba, napesi mpe mbote mingi. Et puis na équipe mobimba ya La Voix Céleste, bambote ebele. Numéro ya WhatsApp, c'est 243 85 11 82 341, plus 243 85 11 72 341, plus 243 85 11 72 341. Merci beaucoup, ciao, à la prochaine. Ok, merci. Tokomi na suka na suki émission na biso awa na face au caméra. So atembe émission eza, boza toujours, bosabonner, boza scotché, bozala na La Voix Céleste. Boyeba nani oyo apesaki autorisation ya bamine wana secrète, mbongo ndenge ekabolamaka. Boyeba awa Ntibala azwi eza na kano, eza leader na wana omene bainvestigation. Boyeba nani tati équipe ekendaki na bango. Boyeba ngo kaka awa oyo moko esika aza azolenga mpe Ntibala. Toloba to toloba te. Merci, ndeko Baole, moto abengaki Kabila. Merci, maboko ebende. Affaire à suivre. Ciao.